Paris. Il faut mpe bozwaka mwa eloko mwa différence ezala mpe na baconcert ya ndeko na biso, malgré lelo nde ya Lyon mpe na ngai namoni neti ya Lyon musicalement nakopesa Fally ata ba 8 musicalement. Oh, na te, moto te 10 10, même mpe Ferre aza kosala eloko 10 sur 10 te, so apesi ya réussite ya makasi musicalement. Bon, Ferre Gola na concert na ye, na concert na ye oyo auti kobeta wana. Wa concert abeti, ba concert ebele oyo. Te, na obi ya Adidas Arena oyo ya mibale. Ya nini, Belgique? Ya Belgique. Wana yaki festival ya concert Ferre te. Te, ya Belgique te. Nini, Genève? Ya Genève. Musicalement, ah, Ferre aza le seul musicien aza na règle te na côté musical. Opesi combien? Musicalement aza na règle te, akoza 9,5 musique. Ngana toyebi ti, oh, nabi nabi te, tobanga na Nzambe. Musicalement lelo nabi yoka te. Ya Fally opesi combien? Napesi ye 8, mais akoti monde yango sika ti ya kotenir ata 15 minutes ya miko, akoti yango sika po moto abandi kol siko mpe 10 10 et puis misile motu. Bon, ça va, tosoyeba concert ya U Arena. Siko nga aza nani bapesa bato wana baza minene, baleki nga ndeti ozwa na ofera monene musicalement aleki nga. Siko promesa nga, eloko eza kati na nga nde siko. Kota moko kaka na minute oyo, U Arena na Adidas Arena, s'il faut pesa bango bapoint. Siko problème eza nini? Pesa nao bapoint. Problème, Adidas Arena nalanda yango en live direct mobimba, nakozala na maîtrise ya koloba Adidas Arena boye na boye. Siko neti U Arena wana na bango mono wana, sikoyo ifo esenga ngai nake ngomba, nasenga Molimo Santo alakisanga concert mpo eza spirituel, emonanaka te, nayebi te. So eza eloko ya sika epe na musique peut-être ya mso na Congo ekomi te osi soki barideau mpe ezalaki possible batia na Kinshasa, mais na banda toka tomona barideau na baextrait mosusu, baplaque esama, tokomona barideau. Donc eza mpe lo mwa waye nango neti nga so yangi communicateur ya artiste, ezalaki bato ne fallait baye babeta eloko wana tolo, parce que mutu ministère congolais moko te asala yango. Ah bon? Baye mpe nayaki biso na asala rideau ebele mpe koleka biso. Eza eloko mo papa, trois catégories ya banini ya barideau épuisé avant 3 jours ya concert na asala yango. Eza yo komona yango mabe te, eza eloko moto aye nango, eza eloko ya sika. Ntango basala kashike ngai wana olingomisanga mabe, eza eloko wana tomona yango te. Fally moto asala yango mbala liboso, peut-être bakangama mpo un jour so biso bagola tosala, toobeta yango mpe tolo tobi biso tobandi or tobosangi Fally déjà bandi yango na matonge, mais ekiti grandeur ya whisky te, elongo boma whisky esimbi te. Mais biso oza bongo te, biso na chance ke tovandaka na bafe, mais totini su dynastie na bacouche mosusu ke tosangana, tosala, toconsommer congolais. Message yango wana ekomi mpo ya Fally, abengi bandeko ni babendoson, abengi ba René Lokwa et consort. Mais eloko nga na regretté malgré tout, mais pourquoi sélection ya bongo osi oka fi na biso bino, mais bana vivre ba ebele ozwi Victoria te, nazoya te, naoya na expliquer lo moko eza clair, naosala mpe na liste ana olobetaka congolais, parce que bango bakokasa sono toyoki kuna na nini na baridon, eza kaka bawaro te, eza bacongolais, baotala bacongolais, parce que Fally de aza nanu congolais, ocomprendre? Zwa mpe susu, zwa ve na biso sampa oyo bana Victoire efale baya, mais mpo na nini salle oyo bato ebongo basangani, bagrand orchestre, bamito, bagrand orchestre esangani, mais basali mie te koleka Adidas Arena oyo eza na 9000 place, mais kota 16 000, basali mie te koleka 9000? Mpo na nini? Parce que discours ya bandeko na biso, Fally abengaki, basungi Fally te. Mponi bavie na biso beno banda oleka na bamiso, basenga bawaro basomba babillet, asenga bana vie baba bayosomba babillet, mais discours na bango ezalaki kaka nini? Kokita musique congolaise mpona lokumu ya Fally. Tande barépétition bao banzembo mbangu mbangu, banzembo ya Fally, donc bazalaki na obligé faye borépéter banzembo ya Fally na produit bokobana na nzembo ya Fally. Ozomona te nzembo wana bayekola mpe bien te, oya koyekola mbangu mbangu, kasi omona teke banzembo wana te bayekoli mbangu mbangu. Mais okozwa mpe ve na biso nani, ve na biso joka basorti me natine na poto, malgré na kaka soki abelaki, soit abelaki, mais moto abeli botine baémission akoki kokwea na produit na émission akufi. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour et bienvenue comme ça dans votre chaîne AMJ Télévision, Mami Wanza, la chaîne de la première dame des Orléans et surtout dans cette émission d'analyse populaire qui est aujourd'hui présentée par moi, Dani Timanga, votre humble serviteur Bengai Papa Dani Timanga. Et au Salanga bien, nouveau numéro ya lelo, c'est petit Sunanda ya. Ferre Gola Jet Set. Tosolola retour ya Ferre Gola, retour ya bamusicien, bamakambo ndenge nini eza kobima, mpe tokosolola musique na molai nango nyonso. Tokobeta mpe masolo ya convocation ya Koffi Olomide dans cette émission avec l'un de couleur de Ferre Gola, parce que eza actualité, eza kooblige biso tosolola yango. Et je dis merci comme ça à papa Micha Micha de Paris, et pourquoi pas de saluer comme ça maman Margaret na kati ya Sanza de wana, maman Émilie, je te salue. Et je dis encore comme ça joyeux anniversaire à toi, hein, balobi joyeux anniversaire, botama elamu na mama na biso oyo anniversaire na ye eleki lelo. Donc tokofete yango, eza babougie ndenge nini tokosepela, parce que abakisi une année de plus lisusu na vie. Mama Aline Kisibo, donc mama Aline sa ngonga, donc mama Aline, topesi yo bajoyeux anniversaire. Biso AMJ Télévision tokofete, tokolia lelo, tokosepela, parce que mama Aline Kisibo akokisi lisusu une année. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire à toi, maman Aline. Tosola biso na Chouchou les Gaulois. Et je dis merci de rire ces beaux caméras comme ça. Je vois Ben Neymar, balobi maboko trépied toujours, mosala ekosalama na kati ya AMJ Télévision. Et fongolanga déjà, parce que tosolola na Chouchou des Gaulois, esalanga mwa bien. Ouais, bonjour Dani Timanga, bonjour Batou Bolanda Biso, surtout babonné sur la chaîne ya kitoko partout dans le monde. OP bayebi nga Chouchou des Gaulois oboninga na pesi no bambote wana moni Bella Bellamy Bellamy depuis quelque part na peso bambote, babi traitement loposo congolais partout dans le monde. Soki basoigne loposo, contacter Bellamy Bellamy, akotraite loposo comme il se doit. Napesi mbote na mama na Nangombe de Paris, pourquoi pas napesa mbote na Eliane la Douce, la patronne, babi Give Service Fondation nde makambo bientôt ouverture, mambo esimi, Nzambe atie loboko, tozo avancer. Napesi mpe merci na Dani Timanga na ndenge opesi opportunité naya ko koéclaircir mwa opinion na makambo ezolekaleka, mais sauf kofinga. Mais il faut totika na vérité, parce que vérité yango nde libéraka. Tokotika na lelo, biso toza lowa madeso ya bien. Tolingi te toparticipe na madeso ya bien kati na biso, non tozala na bangenda bo basalite madeso. Donc lelo mpe na musique, basalite ya madeso baza musicalement bazali, mais il faut toluka tolonga mpona kosauve critique, mpo critique ekende liboso et non toya wanga koya te. Par exemple, natombola fe, nakitisa bato mosusu te, natombola fe, il faut totombola nde culture na biso, parce que nga na bango na courte makambo, na courte joie, tokoloba kaka la musique c'est Ferre Gola, mpona ke molai molai te, parce que moto asala mie lelo na musique nde aza te. Madesu wana oyo tolongola ya salite wana na musique, nde tokozala ndeti banani? Bazali ti. Bazali ndeti banani? Omoni yo place omema ngai, nabandi na ngai émission na ngai bien, bandeko nga Jésus de Gaulois, yolingaka na pengwa. Te, topengwa te, natikaka maopengwa wana, natikaka maopengwa, nakoma ne vérité agene ya sec. Agene ya sec bokoko. Esali bien, Chouchou de Gaulois. Toujours retour ya Ferre Gola na Kinshasa, boyambi papa Hervé, mais déjà papa Hervé ayebi biso mallette lisusu ya Festigola. Pourquoi Festigola? Ferre Gola aolinga kaka banda osala biso babiloko moko ya basikasika bongo, ndenge? Bon, omoni eloko mosusu, to bango mo bamusicien na biso baza deya badanger. Tona bamusicien ebele baza lokola bapatrimoine ya musique na biso, baza baambassadeur. Moto aza papa, moto aza responsable. Moi, je pense que yo soki obimi na ndako, ntango ozonga, fo ozonga na chasse. Un bon papa, un bon responsable, soki obimi, okoluka ntango okozonga, il faut ozonga na quelque chose, bana basepela. Papa, soki obimi, ozongaka piaka piaka piaka, bana baoba yo ti respect ezala te, bamona utile na yo te. Yango omona lelo moto atikali utile na musique eza Ferre Gola. Mpona nini? Na chaque sortie na ye, ntango azonga na mboka, azonga avec quelque chose. Ferre auta obima, akende mosala, nauti na contexte, akende mosala, abimeli bino Adidas original. Ferre auta obima awa, kozonga na ye, azongi na Congo, nasala sika na nkombo Adidas Arena, eloko ya sika. Ferre mpe lelo abimi, azongi na Festigola. Un bon papa aza bongo. Na musique, faut tozala bapapa ya bongo. Obimweli bato nini? Toyebi teka Ferre moto abima, azonga na biloko ya bien. Eza mpe na papa mosusu azobima, etake papa abundi, abundi, amoni na motu, amoni nango eza barideau, azongeli bana nango ti. Likambo barideau ndenge napesa exemple, ekobimanga na baterrain wana te. Nalobi Ferre Gola etaki un bon papa, aza bon papa. Musique ayemode, bamusicien tout baza babon, babimaka, bayela bafanatike na bango quelque chose. Soko Ferre, esengo na biso mpona Ferre aoyelaka bagaulois te, azoyela culture congolaise, azoyela Congo. Festigola wana, naosenga chaque fois, naosenga bandeko so bagaulois, eza ya Ferre Gola te, eza ya bagaulois te, eza festival ya bacongolais. Moi, je ne passe pas yango te, kasi yango nalobika te. Soki bamiso amoni ezodérange bango, bakombo ebele. Fally mpa kosala kermesse chaque année, toyoka kermesse mwa boye ya Fally. So bamoi mpe dérange. Ferre asali festival, Fally asala kermesse, Fally mpe na kermesse chaque année mpe bato, kasi eza bainnovation, eza babiloko kokoya akoya mpe ata bon kermesse mabe. Asali festival, Fally asala kermesse. Kasi Fally alandaka te. So asalaka festival to balandi Ferre, bango balandaka te. Siko napesi kutu idée ya mosusu na bureau na ye, bato baa na idée bongo te ke ne Ferre ya mosusu asali festival te. Kermesse eza festival te. Bon, soki asala ta kermesse, asala ta show, toyebi ata chaque année mo le 31 août boye, Fally abetaka, azalaka na show moko boye, esangisaka ata bamusicien, eza mabe te. Yo wana obana sens bon papa na ndenge nini? Ferre akendaka, azongi biso take papa, abimi, azongi na Congo, azongi na Badidas original, azongi na basala sika, aye na festigola. Ndenge moko mpe na bamusicien biso mosusu, neti Fally abimaki, abima, ayelaka biso na autotine, eza eloko papa mpe azongi ya mosusu na nguba, azongi ya mosusu na 1000 francs. Fally aza bapapa moko bongo ya musique congolaise. Donc azwi soki asite, napesa exemple nga nalinga te, nakanisaki ata malamu lelo mpe auto obima na so abimaki, azongi na biso nini lelo? Yebisa ngai, na lipa na boudin etangami makasi koleka rideau na mboko. Nani apesa yango ampleur? Nani apesa yango ampleur? Kese eloko mabe te. Oyebi ke esungi bino po concert ya Fally oyo, Fally asali mwa eloko moko mpe nga personnellement naloba, asali mpe eloko moko mwa amemi innovation. C'est ça. Na makambo ya musique. Omoni, eza eloko moko boye mpe bamusicien na biso mosusu bazangaka. C'est ça. Mpona koloba ndeti boye, omoni ke amemi motu lokola René Soso Pembe. Omoni ke bana poto bayoka Mabele Elisi, bayoka Mabele Elisi ti Mabele Elisi akota mabele. Mais sikoyo eza bien. Zela te, zela na sisa pene eloko bien mpo bato baolanda biso bacomprendre. Pole yo répondre, yo répondre yango mpe mpenza na ndenge onga mpenza na opanso répondre. Omoni Soso Pembe, bonyoma ebinami bangala oyo mpe bazalaka na poto, bandeko na biso ya bangala oyo bazalaka na poto, bazalaka mpe na mposa basavoure mwa miziki na bango ya mboka ya bokoko, esali bango na bien mpo babeli yango, bayoki so elengile, bamoni mpe Ndoson na podium aimmortalise Papa Wemba. Na cité nanu mibale wana, bayoki su bien nde bamoni sommet de sommet, Montana Kamenga. Oyebi mpe place wana ifo kobetela Fally maboko. Bo nani abeteli maboko te? Abobeti. Nani abeti? Pourquoi pas kobeta maboko? Sikoyo problème eza nini? Omoni nga eloko ezolekela nga, tala selection, bato nyonso otangi wana, bato wana baza na bato balinga bango. Soki okoa ndeko na biso na vie na biso Bendoson, yebisanga yango, nalobi kasi te, tolobani te te. Biso oyo ezaka bamessage ya bakoleko mokoma malembe malembe. Ya liboso, toyebisa bango ni botika artiste ayemba. Ebi soki lelo naza satisfait ndenge Fally ayembi na Lyon, eza wallahi na sati te na te. Problème eza nga neti nga tika olika bateni na teni pokoma to Fally eboyemba te, non. Problème okoki oyeba no joka kozala ne joka abetaka danger, mais so anéglige travail, okoma na best. Fally oyo eza ezalaki te ka aza yeba koyemba, Fally ayeba danger, aza pemi na kwata, aza pemi na bababi bo baye boyemba te. Siko bato bakitisa travail na ye po bato mpe baleka na batv, bakoma na audace ke Fally oyeba oyemba te, eza bafanatique na ye. Afin message ekomokoma malembe malembe, moke na Portugais batikaki ayemba. Fally comprendre bi te na Lyon il faut nayemba. Fally avait chanté, alongo na koma tout le monde tokei elongo nanu mwa moke, ayemba, naloba ezalaki pamba pamba te. Moka ateni devant micro, akomi maleme quand même, travail omozonga, ateni pendant 15 minutes na micro, esali bien. Tosi retrouve soko bafally na biso ya baolympia, bafally ya batanzanie, il chantait, mais bato bando oyemba, bando oyeba banzembo na ye, mais mpo na bando otika à l'époque, bando otika bango micro te. Engo loba te, engo bani bando oyeba banzembo te, bayebaki, mais ye moko asentir naza capable ya koyemba yango. Moni ke grâce na biso, message na biso moko ke Fally ateli na Lyon, azwi temps ya koyemba. Mpe sikoyo toye na concept mosusu, tonoyebisaka bino ke tolongola makambo kaka oyo international, oyo nga danger, nga kingani boye te. Lelo tonomona Fally na baproduit bana pouvoir, badaju, bamiso bamona ye badanger banini, mais lelo esali bien, azongi na dynastie, mais version concert. Pesa no dynastie esimba na bakushe ebele. Dynastie esimbaka te, bozwa yango na baffle, parce que soki tozalaka musique nyonso na baffle, oyebisanga te Whisky otamboli Kinshasa mbuma, nayebi te so Whisky abeti wapi na Matonge, mais ekiti grandeur ya Whisky te, elongo oyo baalbum ya Whisky esimbi te. Mais biso oza bongo te, biso na chance ke tovandaka na baffle, mais totini su dynastie na bacouche mosusu ke tosangana, tosala, toconsommer congolais. Message yango wana ekomi mpa ya Fally. Abengi bandeko nini, babendoson, abengi ba René Lokwa et consort. Mais eloko nga na regretter malgré tout, mais pourquoi sélection ya bongo osi oka fi na biso bino, mais bana vive ba ebele, ozwi Victoria te, nazoya te, naoya na expliquer lo moko eza clair, naosala mpe na liste ana oloba etake congolais, parce que bango bakokasa sono toyoki kuna na nini na baridwana, eza kaka bawarrior te, eza bacongolais, baotala bacongolais, parce que Fally de un aza nanu congolais, ocomprendre? Zwa mpe susu, zwa mpe na biso sampa oyo bana Victoire efale baya, mais mpo na nini salle oyo bato ebongo basangani, bagrand orchestre, bamito, bagrand orchestre esangani, mais basali mie te koleka Adidas Arena oyo eza na 9000 place, mais kota 16 000, basali mie te koleka 9000. Mpo na nini? Parce que discours ya bandeko na biso, Fally abengaki, basungi Fally te. Mponi bavie na biso beno banda oleka na bamiso te, basenga bawarrior basomba babillet, asenga bana vie bayosomba babillet, mais discours na bango ezalaki kaka nini? Kokitisa musique congolaise mpona lokumu ya Fally. Tande barépétition bao banzembo mbangu mbangu, banzembo ya Fally, donc bazalaki na obligé Fally borépéter banzembo ya Fally na produit bokobana na nzembo ya Fally. Ozomona te nzembo wana bayekola mpe bien te, oya koyekola mbangu mbangu, kasi omona teke banzembo wana te bayekoli mbangu mbangu. Mais okozwa mpe ve na biso nani, ve na biso Joka, basorti me natine na poto, malgré na kaka soki abelaki, soit abelaki, mais moto abeli, botine baémission, akoki kokwea na produit na émission, akufi ya maboko ya Satan. Yango te pasi te, nga problème ezalaki nini? Naye na sasi moi siko bango ntango bayaki pembeni na artiste, nakoya na nga wana na miniti oyo foyelaka Ferre Liziba Betesda. Soki bakoka baeboso na balinga badina Liziba Betesda, bazwa lobiko, Nzambe amona ngo mabe, tomona ngo mabe te. Tokomonaka Ferre aza Liziba Betesda, il faut bima otouche mpo ozwa makambo mpe na biso. Marius wana, soki 16 ans de carrière, toyokaka esusu te. Boyoki wapi? Akomi na bapage mpo na kombo na atanga kombo Héritier, atanga oui, aye na compte ya Fally, mais po otanga ye yo, soki akolobelaka Fally, Fally bongo botanga lelo, bongo botia bapage, aleki na compte ya Fally, mais po atangi kombo ya Ferre, acomparer moto ya bango, so eza danger na Ferre. Yango lelo Ferre aza Liziba Betesa, ye wana bikita sekuti, tokomi kotanga ye te. Soki atangaki Wera, miso yanga azala boye te, totangi boye te. Soki atangaki Héritier to Fabrika to nani, batangi na Liziba Betesa. Mpo na aloba bongo, basorti médiatique ya bato tu baprestaki na Lion wana, soki balekaka, balobaka ke bafanatike na biso bolingaka boya osomba babillet, babeta sete na babillet, mais tongo tomona soni ya boye te. Oyo eza soni ya Congo, tongo tomona soni ya boye te. Lelo soki na bokosala mie te, soit déjà bino badanger, bokosala mie na France te. Lyon, oui, Lyon eza province, mais eza na kati ya France. Mais natali Lyon yango 16 000 places, natali na 9 500 places ya nani, ya Genève Arena, mais nabi Genève Arena eleki Lyon na monene. Pourquoi 9 000 places eleki 16 000 na monene? Soit déjà bon, bato nyonso baloka bangala, bakumisa misema mongala, monoko makasi, ata oyebi eloko te, bayebi bangala. Omoni barideau, mais babalakisa biso ke barideau ezalaki te, basali sold out plein. Sikoyo boyesanga Lyon ekomi moke koleka Genève Arena na ndenge nini? Ou soit concert à Lyon, bino bosimbi kaka place ya barideau? Te, barideau ese liboso Fally asala piaka te. Ngai eloko na Fally asali, namona du niveau te. Problème ezani, abakisika touche moko na piaka ne na opesi oyo bapreuve te. Papa, baimage ezali. Problème ezani, maki kipiaka ngo nayebi kasala piaka, mais abakisi quelques touche na kipiaka ne. Bandal ezalaka piaka ti, zwa Canada piaka ti, nakosi mpona kotanga kaka wana. Mais sikoyo osanti ke eloko ezalaki na Banda, eloko ezalaki na Canada, yango sikoyo abakisi yango na Lyon, rideau. Rideau. Soki rideau, soki mpe soki rideau. Te, biso so image ya rideau eza bolakisi ti, mais kuna mpe tomonika molili ti, po toyesa bango nini? Salle ya bapoto ya molili. Ah papa. Fally molili. Nga na contexte alaki yango, mema ngai nga na contexte wana te. Concert Fally molili. Mais poni eza Fally te. Oyebi ke na salle wana Fally aki na posa ta kuwekende na bi. Vie Kofi eza koyemba kasi molili. Te, wana nde biso, wana nde bato base lance na nzonzi na bacomédien, babakisi Ferre aza koyemba kasi molili, mais kufa bayembani bongo te. Nzembo Kofi molili, nzembo Kofi molili epso oyebi te. Kofi na nzembo moko mo molili, ayemba udava, baconcert, baarena, oyebi nzembo molili. Kasi siko. Eza nzembo mpe esalaki rage, mais sikoyo ezalaki na problème ya oyembana na grande, eyembama na grande salle. Yango vie na biso aprofitaka ayemba yango wana, parce que eza babiloko moko ya bahit ya bavie na biso, barumba danger oyo ayemba. So ngai ayembela yango wapi? Amoni akomi na Adidas devant milliers de personnes, milliers de Gaulois, na profite meme ya molili ti anasala ko bavideo avant na bachambre, avant na ganga molili molili. Même après Adidas akendaka na pas innocent, akenda oyemba pas innocent. Seke mpe kuna na Lyon bamakaka v quatre po ayemba yango. Donc oespera be sikoyo nini? Fally abenga Koffi na ba tenga kuna ye wana tena concert nde Ferre abenga. Yango ebakisa te, yango ebakisa yo sofa abengi Koffi, ebakisa nini na musique na biso? Ebonga bona bon basangani. Bon, Fally aza mauvais. Omoni sikoyo, omoni toza dimension, totali koma mutu te, bobakele soko ona oyo libala toyebana na danger. Mais yo olobi bon na bon. Sikoyo nelakisa soko naza bon te. Mais yo olobi bon na bon. Sikoyo pwani otikaka Koffi, Fally bon te, Koffi bon. Kasi olobi seke Fally azali esenga baloba na bike bona bo basangana, kasi Fally aza bon. Sikoyo basanganaki, basangani, so basangani, basangani nati bakopala. Donc bandeko na biso wana, mpona kozonga wana, ifale baleka badiscours na bango, babake boyo somba babie, babeta sete na babie, babeta sete na babie. Nga esalinga ekomisinga daye kobanga déjà boye. Tala na France, moko bakonsoma musique na biso koleka bamboka nyonso ya Europe. France ya premier pays ekonsoma musique congolaise koleka tous les pays ya Europe. Mais ozwa loka mondeko na biso Aigle akomosala ntina baniveau bongo ya na Lyon, eza teke bawario baza ebele te, eza nini sango na capitale ekende ya mabe na baprovince, babuso besama na Paris. Il faut mpe bozwaka mwa eloko mwa différence ezala mpe na baconcert ya ndeko na biso, malgré lelo nde ya Lyon mpe na ngai na moni neti ya Lyon musicalement nakopesa Fally ata ba 8 musicalement. Oh, te moto akoka te 10 10, même mpe Ferre aza kosala eloko 10 sur 10 te, so apesi 8 ya réussite ya makasi musicalement. Bon, Ferre Gola na concert na ye, na concert na ye oyo auta kobeta wana. Wa concert abeti, concert ebele oyo. Te, naobi Adidas Arena oyo ya mibale. Ya nini, Belgique? Ya Belgique. Wana yaki festival ya concert ya Ferre te. Te, ya Belgique te. Nini, Genève? Ya Genève. Musicalement, ah, c'est Ferre aza le seul musicien aza na règle te na côté musical. Opesi combien? Musicalement aza na règle te, akoza 9,5 musique. Ngana toyebi ti, oh, nabi nabi te, tobanga na Nzambe. Musicalement lelo nabi yoka te. Ya Fally opesi combien? Napesi ye 8, mais akoti monde yango sika ya kotenir ata 15 minutes ya miko, akoti yango sika bokuta bandi kol sika ope 10 10 et puis misile mutu. Ça va, tosoyi ba concert ya U Arena. Siko nga aza nani bapesa bato wana baza minene, baleki nga ndeti ozwa na ofera monene musicalement, aleki nga. Siko problème nga eloko eza kati na nga nde siko. Kota moko kaka na minute oyo, U Arena na Adidas Arena, s'il faut pesa bango bapoint. Siko problème eza nini? Pesa nao bapoint. Problème, Adidas Arena nalanda yango en live direct mobimba, nakozala na maîtrise ya koloba Adidas Arena boye na boye. Siko neti U Arena wana na bango mono bazala wana, sikoyo ifo esenga ngai nake ngomba, nasenga Molimo Santo alakisanga concert, mpo eza spirituel, emonanaka te, nayebi te. So tomona nde yo olingo bisanga sikoyo mabe awa, moni moki na boya na bacomparaison, ongo bisanga mabe yana, nalobi kasi te na ndenge ya solo nazala na bien placé na eloko natali nde Adidas Arena, natala yango tous les 2 jours, premier jour, deuxième jour, natie menga, nakoti streaming, natie menga nango, tala yango mobimba, nayebi faute eza pekaka. Sikoyo wana ozoyebisa nga wana, nayebi sika na obanda te, nakozala na confusion, parce que omona na biso na U Arena wana ataki autotune ya luketu, na oyo ya Belgique alata autotune ya luketu, na Angleterre autotune ya luketu. Sikoyo différent, nayeba kodifferencie baconseil wana te, wango naye machine ya machine. Mais nabi te, aza eso, nabi aza le seul moto amemela biso ba YouTube. Oyebi peut-être soki da banda osala yango, yo okamwa ese wana YouTube. Mais so eloko wana nayebisa bino, eza déjà eloko oke azopesa, azoya nango, ezototi na luketu, ese nabi luketu afali ese abi na ne danger luketu. Mais wana ekomi machine, luketu rapide, rapidité ya bongo eza machine. Zwana vasalela loluka na luketu nde banda obina luketu na ndenge akomi sikoyo mwa santiki akomi utiliser machine, eloko moko ekomi kosalisa esusu, eza luketu normal te. O nayebi te, so nayebi na ngai te, mais opesa wana moto ya vision ayaka, ye emonaka mosika ntango ayela bino toti bobona bototi, ye moto ayaka nango te. So soki aye nango mpe ye babiloko esama libanda, babiloko mosusu esama libanda neti Facebook ekomeli biso aso na ba 2009 2008, mais Facebook oyo akala, mais Congolo découvrir siko Fally eza motu moko ya bavitesse, ye moko ya bavitesse cross so sur le moto mbangu mbangu. So da découvrir que lomo mpe luketu machine luketu mpe efacilité mpe, parce que nzoto eza nzoto elembaka. 5 ans passé, fallait utiliser luketu makasi. Pourquoi pas le matisa elongo machine? Zonga 5 ans passé, utiliser luketu mingi mongo. Mais Maïga revenu na ngongo la bientôt. Toyebi tosenga continuité yango na ba conseil mosusu esala bien. Mais amoni mpe luketu elembi, eza nzoto elembaka, pourquoi pas sala machine eza mpe mabe te. Donc yo bilonso bango yaka nango ekoma mabe, toti bokoma eza mabe. Soko na wana mpe bokoma buda yango. Depuis comme dada luketu nani buda na luketu yaka eza machine oyo ezopermettre ye aningani boye ningani, aningani boye ningani. Yango omoni Reno Loko etakeki gangi na ye, etakeki mongo na ameli pema ti. Soko mange amene pema te na batrikele nde balatele machine. Batrike. Batrike. Yo so balongola ye machine yana. Bana baboma na Reno, soko Reno ba oh ngolo. Calme, c'est bon malgré nde il faut mpe bacontinue ki professionnalisme nayoka artiste yanso ya professionnel. Fallait pas zwa bato batiaka baridon, baza mpe baprofessionnel, ou soit azwaki bato basalelaka pasteur nani Mike Kalambai. Mais so otali mpe na sali wana, visibilité ya rideau elekaki même artiste. Mpe en plus tokende mamu nyonso, tolobaka tokondane boye na boye, parce que lelo Bagaulois boodondwa mpo boyebi ke nde biso Bagaulois tosalaka sold out na babillet. Lokwa ndeko na biso asali sold out ya barideau, bomona mabe eza record. Eza mpe nini apesi défi, apesi bamission, oui, oyo aza makasi akolonga nombre de rideau Fally atiaki na sali wana te. Tondima mpe bino, eza eloko ya mabe te, eza eloko ya sika. Epe na musique peut-être ya mso na Congo ekomi te osi soki barideau mpe ezalaki possible batia na Kinshasa, mais na banda etoka tomona barideau na baextrême mosusu bapleke esama tokonomona barideau. Donc eza mpe lo moko aye nango neti nga so yangi communicateur ya artiste, ezalaki bato ne fallait baye babeta eloko wana tolo, parce que mutu ministère congolais moko te asala yango. Baye mpe nayaki biso nana asala rideau ebele mpe koleka biso. Eza eloko mo papa, trois catégories ya banini ya barideau épuisé avant 3 jours ya concert na asala yango. Eza oh, yo komona yango mabe te, eza eloko moto aye nango, eza eloko ya sika. Ntango basala langage ke ngai wana olingomisanga mabe, eza eloko wana tomona yango te. Fally moto asala yango mbala liboso, peut-être bakangama mpo un jour so biso Bagaulois tosan toobetela yango mpe tolo tobi biso tobandi or tobosangi Fally déjà bandi yango. Eza eloko bakobimela yango le devoir bakema moto adanger na barideau boye na boye, eza eloko ya mabe te. Chouchou de Gaulois, toso nano affaire Koffi Olomide convoqué na GSAC, na CSAC s'il faut dire, na organisation ezokotala bajournaliste nyonso oyo eza koenglobe nyonso. Lorsque peut-être bino autant Bagaulois boyoki que votre père spirituel qui est Koffi Olomide. Votre père spirituel. Père spirituel ya Bagaulois. Côté musique. Côté musique te te. Koffi ye moko mpe aloba akomi na ye Gaulois eza mpe nini. Yobebenga ekole ya biso Bagaulois bateke père spirituel pe ata musicalement père bino bolingi babiloko wana mingi na fort. Koffi collègue na bino. Collègue ya biso Bagaulois te, collègue ya leader na biso Ferre Gola. Basala musique kasi basala métier moko te. Par rapport ya makambo. Te papa obanda liboso ve banda liboso. Otinda makambo likolo vie. Likolo na ndenge nini na mapata. Yo convoqué là, je crois que ça sera demain où il faudra qu'il se présente par rapport ya balire na ye ndenge atakaki koyoka message wana esali bino na ndenge. Il faut parler de Koffi Olomide en tant que légende ya musique. Omoni lelo biso no de un biso Bagaulois, Ferre Gola no victime ya makambo wana, ya makambo ya bapolitique ya mambo na biso ya est ya propos nde ve na biso Koffi alobaki. Omoni tokokozala na palais, oyebi bosota palais na yo biso nayebi ke na momi moko amonela ngai, abetaka ngai, nakoya te devant public naloba ngo abetaka ngai etake mobali, naolobaki ngai nabetaki nakosa ata ocomprendre bapropos ave na biso kwa de okozala ya solo ndenge alobaki soit déjà bazobeta nde biso soki nini yango wana. Mais ye taki leader d'opinion akoka loba yango bon te. Mpe en plus devant adversaire balakisaka faiblesse te, malgré oyebi ke toza na biso faible boyotia biso, mais oya te devant adversaire sa faiblesse na bino. Dénoncer, c'est bon, dénoncer ke non bitumba eza boye na boye, mais oloba ke bazotake biso, bazofrappe biso, omoka ya biso peut-être bango bayebi ke bato tobunda na bango nde bazofrappe biso. Soki oyo olekisa faiblesse bon, malgré eza ya solo, eza déjà bien te etake leader d'opinion. Badémarche osala, Ferre asalaka yango chaque fois. Ferre lelo oza kotema devant Adidas Arena, devant France, esika baboma biso nanu na ndenge ya est, esika bazoboma biso musicalement, bazonga baboma critique na biso. Ferre atena devant bango, ayemba nzembo ya est. Apesa nzembo Est, ayemba yango devant bacommunauté internationale, asala yango même na Belgique, asala yango na bafrancophonie devant bachaîne internationale. Et bon leader abimisa na bongo. Ferre oya te devant alobake o boye na boye, biso bazobeta nde biso te. Azolobake tala bitumba eza boye, bazoboma biso, toboyi bitumba, tolingi nini? C'est ça eloko sagesse ve na biso enganga aza nango mwa moke yango wana te. Leta neti koconvoquer, nayebi te pourquoi bapropos yango na baarticle nini ekomama. So okomi bongo, faut babenga wana mambo ya leta. Si c'est fait que Koffi Olomide akota prison. Donc en fait que bako redresser nde na président. Neti nga na exemple na peso nayaki ngai Koffi, ngai naloba ngo na proprement na ndenge abongo te, nakisa faiblité ya Congo te, malgré soit disant toa faible, bazobeta biso. Ye taki lelo mpina nga aloba bongo te. Mwana mboka esali omona mpe likambo mwa boye ndenge eza kodurer mwa chaque temps, esali mpe mwa pasi. Donc en tant que leader d'opinion, ya nalobi te. Ako lancer mpe message en tant que baza baambassadeur, je crois. Peut-être bato bakati kaka koto wana. Mais Fatshi apesaki bango bapasseport rouge. C'est ça, ça peut, oui, mosala yango wana, c'est ça tolingi. Neti ozwi supposant nde Koffi aloko asala yango, je pense que malgré bakangi, malgré asala mabe, mais message eleki, message eleki. Ndenge mpe Ferre asala yango, pourquoi pas mpe omona Wera asala yango, Fally asala yango, Innocent asala yango, Kingani asala yango? Parce que bango baza lelo eloko etombola mboka na biso, eloko eteka mboka na biso lokola culture eza te. Nga nayebisaka bino, après président biso Fatshi, moto asala mie na mboka, azosunga mpe mboka na biso ke liboso, azosunga mpe na chef de l'État, c'est Ferre Gola, parce que aosungi na batin nyonso, na bakote nyonso, na communauté nini international, kobelela toya bitumba boye na boye. C'est ça, parce que mboka po fa na kimia, mpo dola ekita, mpo tozala na pe esengani, mpo tozala na tolia bien, totambola be, esengani mboka ezala na kimia, esenga pe, esenga mpe. Donc koconvoquer na biso vie na biso Kwada, je pense que aza Congolais. Peut-être kanda mpe soki eleki, okoloba n'importe quoi, parce que aza na souci ya bandeko na ye, okoloba n'importe quoi. Mais nayebi ke justice na biso eza na mboka, baredresser non kosala boye te. Pourquoi pas? Eza kaka kokanga mutu te, eza moto asala, faut oyebiseke bon, olobi yango eza nango bien, mais okoloba boye te. Take leader d'opinion, okosala yango na manière ya boye. Donc normalement bokokanga peuple congolais monoko te, adénoncer esika mabe ezali. Au moins ke moto oyo mpo ekodénoncer, yeba ndenge okodénoncer yango, po epesa mpe position na biso te, parce que okozala no faible, mais moto yebi position no te. Peut-être misu ye selon vi na biso kona Congo eza faible par rapport à bandeko babomisa biso, mais or misu bango bayebi kifaiblesse na biso te. Ye na ye kobelela toza faible, mona ye lokola obatami mutu moko baobeta yo siko, mutu oyo bobatami na ye abeleli ke biso yeyo, même soki alekaka na ye ngai mosu apesi mokongo, bocontourner. Donc c'est un peu ça. Donc langage, leur façon, sa façon de parler avec na biso kwa ezalaki mwa eza nango bien, mais ezalaki bien proprement te envers baadversaire oyo babomisa biso, baconfondre ke tozwa. Donc nde boye tobetela biso bango merci faiblesse. Donc Congo, malgré tout, malgré nyonso toyebi eleka, mais mai miso na biso eza lokola na kati ya mai, emonana te. Tolela na biso, mais emonana te. Tozobatama, babi moto abatama liko na mayele. Kobatama ya RDC eza faiblesse ya RDC te, parce que lelo soki mpena bakonzi oyo batelemi mpena, bon, bitumbu esila nango facilement. Mais tobosana te, mboka mometembo na baaccord, tona baaccord toyokaka, tosinya. Donc il faut procédure elandama mpo moto aza na mbeba te, mpo tobunda na réseau ya bien. Donc togagner baguerre yango na ndenge esengeli, na ndenge tososisi nini yango, baaccord basinya, banini ya boye, bolandi procédure, mboka etikali kimia. Mpo soki tosango par force, soki bayebi bamwe ekomama mikanda, makambo nde bazongaka ane na ane po ya chapeau ya boye, bazongisi, balakisi baaccord, mutu bezongi. Mais balandela nini? Comme il se doit, bato baza lokwa baleader d'opinion, bapesa message bon oyo ekorenforcer peuple congolais oyo ata etake bino bagarant boa bapapa ya mboka, bolakisa félicité ya bino na deva biso bana te. Malgré papa so ake abimi ndako, ata azongi mpiaka, olakisa te ke bana nazongi mpiaka, asalaka eloko mpo couvrir. C'est ça un bon parent, azalaka bongo ya koloba te ke devant population, devant nini oyo bazobeta biso, bafrappe biso. Je pense qu'il faut déranger bato ebele mpo baotalaki monene na Congo, monene na RDC, baFARDC biso, basoda makasi baza, mais basoki bamboka moko ebeta biso na ndenge nini? Or bako mpe benga ve na biso, batuna ye baobeta biso na nini, lakisa bapreuve. Sikoyo moni biso mpe message ya bien, mais olobeli yango nini na ndenge ya bien te. C'est un peu ça. Voilà, tozonga nanu Ferre Gola déjà na Kinshasa. Ferre Gola na orchestre mobimba esali bagaulois ndenge nini? Peut-être eza na yango nde. Ouais, retour à Jet 7 eza mpona honorer ba quelques procès toza nango awa. Je crois que les 13 na les 13 toza na Rotana, les 14 toza na Shark Club. Oyo eza concert moko ya baconcert VIP, parce que Shark Club toka tofunga yango, totia yango grand public, mais le pas atali par rapport ya Tata Rafael eza grand public, tokangisa yango boye esala mabe. Yango na baShark Club wana babengi bato kaka bamama na Nangombe de Paris baozala wana, baStella Tati baozala wana, camarade ya Masamba, Masamba, Masamba na peso bamote. Puis masa ya Stella Tati, napesi bambote. Donc eza lokola ya bato bamama na ndongo de Paris, mon vieux Junior Humberto depuis Paris. Donc ya baconcert na bango ya bachar club wana. Après le 3, le 4, festival oyo eza ya Ferre te, nazobandela yango, oyo initiateur aza Ferre. Ou soit bamission bamonaka baza lese mpo eza festigola, eza ke kosala démarche. Ferre aza na problème ya ministère congolais moko te. Pourquoi pas mpe gouvernement biso ezwa yango, to ministre ya culture azwa yango? Bon, Ferre eza initiateur, eza ya yo, yo ne fondateur, mais po ezalaka esauve honneur ya culture, parce que tozala na mposa mpe tomona tous les musiciens. Pourquoi pas tozala oyo bamusicien boya libanda? Pourquoi pas ya biso moko? Donc culture nani ebezwa yango, batiango atake Festival de la Rumba wana, eza proposition. Po ntango gola bamisu baza dérange na bagola, oyebi komba Ferre ezala wa pa bamisu. Pourquoi pas tomoni mpe Wera wana, tomona Koffi olobi, tomoni Fally, tomoni Deplick, tomoni nani? Eza festival mpe eza teke Ferre aza na bapartenaire oyo ya makasi. Eza te kokutana na Ferre nde apesi yo mbongo, apesi yo cachet, okutana na mpo nini te. Pour votre information, Wera aza déjà parmi bamusicien baopreste. Wera aza parmi. Bon, oyosala festival monene na bongo, nga ataki oyo nano obetaki congolais, osali festival mona Kinshasa to na Congo, obengisa Wera te, obengisa Koffi Olomide te, JB Mpiana azala te na congolais, nayebi te okosa nini, cachet Wera eleki ebele. Est ce que ekoki mpe koarrive na moko te ndenge esalama bongo, Werrason abenga mpe Ferre ake oyemba te, po ayemba? Mpo nini te? Soki abengi Ferre, akoyemba. Babisu na bapoids, bamusicien mosusu ya libanda tia bao bapoids, azo mpe baproche bongo mposa vie na ye, poids esali, parce que so otali mpe moko te, komoke na contexte ya dynastie, nakoki bajani bakoyemba, banani bakoyemba, bamiso mpe balongoloko bakoyemba. Donc Ferre ye mo mpo mona ye sorti mais atiki nini, alobaki baza na projet na vie, faut basala projet mo ya business, vie na gagner pas gagner, c'est ça. Ferre oboya te, pourquoi pas? Eza mpe première fois mpenza na émission wana Ferre Gola alobi mpe bolamu ya Vienchon na émission. Chaque émission Ferre aleka, au moins ke botune concernant Wera te te, kala nde kala nka. Mwana batan leur nanu. Batuni mama Vienchon na bolo, bavienchon mpona aloba te, peut-être abanda koboya mpona invité mosusu bamal intentionné. Ndeti na émission. Mal intentionné peut-être. Mboma to nani ayamba ye, batuni ya pelasi Werrason abi ah, banko moko boye azwa peut-être banini, alingaka nini kotanga kombo Wera. Bon, babika imbécile, moto imbécile, moto achangeaka te, moto aza moto ana bomoto achangeaka. Soki aloba bongo, c'est le passé. Musique na biso etambolaka bongo. Oui, makutu nde kutu lelo nde sikoyo aza vrai, nde ndenge honore Wera boye, il faut to babela honore apena vrai, motema na ya vrai, parce que Ferre kala tokomonaki moso aboya Wera mpona nazwi te, mpona esimbi te. Est ce que lelo Ferre de danger nyonso, otangi deux premiers musiciens to otangi deux meilleurs, Ferre parmi, akovanda mpe na kiti ya bando boude tout le monde, parce que Ferre tout oyo bavena mpe basala, Ferre asala yango mpe déjà, aza mpe na makambo azosala ebele, baprojet minene, apatron ya festival ya monene comme festival, akoki boya Wera. Mais so omonika ti sikoyo aza humble, baondima Wera na mage nyonso aza, mais eza déjà elakisa sincérité kati na ye, elakisa sincérité. Voilà, tokomi na biso na suka. Chouchou de Gaulois, quelques salutations na yo et puis message na yo na bamilliers de Gaulois ou des gladiateurs oyo balandi biso, baamoureux ya bonne musique oyo balingaka Ferre Gola, tu peux leur dire quoi? Ouais, napesi bato balanda Chouchou de Gaulois mbote partout dans le monde. Napesi staff le Cubain de Dolisie bambote na bino, président Louis Castel, Gilles Aboki, bambote na bino. Napesi mbote na la plus belle femme de toutes les femmes, la femme le plus belle de toute l'année, balobi Angèle Angela Makengo. Napesi bambote depuis quelque part, votre Chouchou de Gaulois et là napesi bambote Angela Makengo. Voilà, souhaitelinga mpe joyeux anniversaire na mama Aline Kisibo. Mama Aline Kisibo, Kisibo, mama Aline Kisibo, babi joyeux anniversaire, que du bonheur. Babinzaka bakisoli mikolo ebele, bafetaka kaka, donc korate occasion te, parce que epesami ya motu nyonso te. Ane okomi obotama ebele, mais yo soki Nzambe atiki yo okóma ntina date oyo eza ntiaka ve, donc banda na église, ovandisi mpe bakoko, soki bakoko baza bana, soki mpe bandeko baza, ovandisi, bosepeli yango, bocélébrer yango, ekosala be. Donc mbotama elamu na yo, tokozela yango mpe ya 2025, ya 2026, ya 2000 ntina 2100, Nzambe abatela, ekosala bien. Napesi mbote bato bolinga Chouchou de Gaulois partout dans le monde. Babi luka lukanga na bapage na nga Chouchou de Gaulois, TikTok Chouchou de Gaulois, partout dans Chouchou de Gaulois. Numéro na nga +243 85 32 37 568. Merci na mpe Dani Timanga mpona opportunité quoi. Voilà, merci beaucoup, fidèle ami internaute na bino nyonso bolandaki biso. C'était là à la présentation Mwanda Mitimanga avec mon invité du jour, c'était Chouchou Toi. Je crois que Tamboli Tamboli Kidoyoki ndenge nini tosololi baactualité. Quant à moi, je vous demande de rester toujours connecté dans notre chaîne et puis n'oubliez pas de s'abonner et puis de partager nos vidéos et puis vos commentaires. Ça nous fera énormément du bien. Quant à moi, je vous dis merci et bye bye. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous.